Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye, oh yango yo eh. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye, oh yango yo eh. Peuple, oh si tu as bien, oh. Étoile de la presse. Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye, oh yango yo eh. Na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye, oh yango yo eh. Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye, oh yango yo eh. Moni Serge, yo oza mwana mobali. Mwana mobali aza moto oyo atelemaka na makambo. Natasha awa mobali na ye soki azalaki moto oyo alingaki ye te kambe basali libala kuna na mpoto te mpo na libota na ye wana balingi Natasha na moke te. Ngai nayebaka likambo yango te oyo bango bato ya kotelema mpe njambo oyo aza bolingo basali libala na bango kuna. Tala lelo mona akomi na wana mbula moko na sanza 3 te. Et une année 6, entre 6 ou 5. 6 mois. Amoni sika mwana abotama ye wana mpe ajo okola, kasi yeba te te lelo bango loka babana kuna, biso awa tosala feti te, eza mabe. Ebongaka libota ya mwasi. Mais ozwaka mbongo, mama, ozwaka mbongo. Bongo ngai moto nakosala feti? Non, mais ozwaka mbongo. Sika lokola Atindaka mbongo na ye, apesaka yo soki oleli. Nga kutu nde nakoki komiloba étant son frère, il y a des fois si je l'appelle, c'est rarement qu'elle me reçoit au téléphone. Mais yo na ye bozalaka souvent au téléphone, c'est ça le problème. Eza mpona bongo tomoni ntango moto eza nini, soki tata mama alobi mama ye natindeli bino mwa mbongo wana, libota na bango mpe moye tobenga bango eyali. Kuna kobenga ndenge nini? Omoni ezalaka nini? Eh, ils disent déjà de bêtises de nous, non? Basangani lokola bazalaki libota ya Espérance babona ya Zeri Mukulu, basangani te. Sika biso tokosala feti nini biso moko? Kalunga akozala te, Louis akozala te. Yo ozalaka na besoin na bango? Naza na mposa na bango te, kasi yo luka totelema ntango wana aza wana obe mpona koyoka mbuta likaso te. Ye omoni moto oyo akoma lisolo ya Natasa, soko bojoloba pao eza nde kitoko te. Ngai namona mona bana mibali bazalaka toyei na esika ya bato kipe bamoi na ojo akende kopanzaka bato nsango te na balabala. Ngai nayebi te. Mais permettez, hein. Ngai nayebi. Pardon, pardon. Ngai se. Yoko. Excuse. Natiki mpe kaka chombo. Nde. Kali, mais bien, ndenge tozalaka boye. Oui, mon frère. Relation de bon voisinage, oyeba yango te, hein? Serge, question nazotuna. Soki ozwi mama ya mama ndenge aza boye, mama na yo mpe. Mama na nga kwa. Ozokende otonga ye na balabala. Mama. Eza mama na yo. Ekopesa mpena valeur. Nga natuni mama nini? Mama na biso oyo, mama oyo yo aboti ngai, okendaka yo kotongaka bato kuna te. Natasa, Kotonga. yo obebisaka réputation ya Natasa mpo na nini na baba? Kotonga te, nga natongaka te. Otongaka. Moi je communique avec les quartiers mpona kofaire voir bato ke eloko oyo nakosala te, oyo nakosala te, na ndenge mabe te. Neti eloko nini okendaka kolobaka na nzela te? Natasa wana azalaki ndumba, azalaki boye. Nani? Mama ye moto aloba yango. Ye wana bongo nani? Nga te wana, nga te wana pena. Butere. Wana profil na ngai. Ngai na sa droit ye na futa mbongo. Maman, wana profil na ngai. Yo lobaka yango te profil na. Naloba ngo pa nani? Tala, to mipesa na respect. Nga naza petit na. Napesa ko respect. Te, moi je suis un artiste. Natiaka ba peinture partout na ba pala bato tout. Mais nanu nazwa ata lisolo ya famille moko te naya na ngwa. Souvent totambolaka na yo. Zwaka ngo biso mibale. Mais yo ozo sillonner ntango ozwa makambo awa ya biso awa ya mama. Siko yo po mama aza mama na ngai. Yo oza mama na yo te mbuta likaso omoni ngai maseki wana yo osaka wana yo oleki bato nyonso na makasi. Nasali nini? Bon, yo po mieux ozala na Natacha. Oyokela libumu na yo soni te, okendaka na yango na nzela kotangaka soki yo ojwa Natasha opisaka ye mbango. Mais Natasha ojwaka ye ofele te. Nakozwa ye ndenge nini? Nakozwa Natasha na ndenge nini? Aza Natasha ofele ndenge. Yo kenda kuna na coin te esika mama wana atekaka bitabe mpe petit wana ah, wana Maluvuala. Ah, mère wana boyebi ye te. Aza na AVC déjà, AVC. Pembeni. Na pisa yo be $10 yo te. Jamais maman. Ajolo bazambe. Serge ngala kolo. Soki njamba akalaka bakati yo maboko na yo. Kende na yo. Ye esili nango zonga nango na pona. Obi so na lati ka. Zonga na yo esili nango te fe. Esili. Obi so na lati ka coupe mama dongola. Zonga na nango te. Esili. Ngala nalingi kaka nde to tozala na respect. Le respect mutuel, ça demande beaucoup de choses. Zonga na yo. Pantalon nde ngai nalingi yo. Zonga na yo pe. Nalobi ka oyo nazomona. Zonga ko. Esili nango zonga na yo. Mwana mobali abongi na bongo te. Naza songi songi te. Esili. Hein? Je communique avec les quartiers. Là, c'est pas un problème. Communique avec les quartiers, tes dossiers. Mais tes dossiers, quoi. Oyo eza famille na nga. Te, famille na yo te. Vetika ko. Toyaka mboka mboka. Olingi bato batondaka na quartier bayoka ke toswana. Ok, opisi mbongo ya courant ya mai okei. Moto ati osala na yo maseke baza te. Soki olekaka nzela epai ya Natasha, moto nyonso te. Ya jo olekolaka. Olimbisi mama. C'était ça parmi mes souhaits. Mais faut pas oublier que tu es maman à devenir. Hein? Bien sûr, chérie. Et cet enfant, il faut bénéficier d'une affection nyonso du monde. Il est mon premier fils. Mais Hein? chérie, siko kombo toloki kaka te makili obanda otya bebe Tobenga sokomi na ye. zemi pando wana oderange bebe fozwa zemi toluka kombo. Mais comment c'est facile? Baobenga ye Owen, Owen Omari. Et je savais Oui, Omar maman. elingaki ezanga te Mais ça bebe. ne peut pas manquer. Ça ne peut pas manquer. Ben, chérie, tu sais, lokwa déjà ba document no nyonso ekota na social. Wana nde ezalaki préoccupation nanga majeure parce que tout ce qui est revenu ya social, moi je veux plus m'occuper de ça. C'est à toi. Hein? C'est à toi de s'occuper de ça. Je te dirais aussi que na communauté de biens tosalaki, comme on pesa déjà inclus na kati ya lupango. Donc tu verras quand il y aura des lettres qui viendront, ça serait votre responsabilité. Hein? Ben, ton passé ne m'intéresse plus maintenant. Ce qui m'intéresse, c'est ton avenir. Je sais, tout le monde dans son passé, hein? Même Yangai Peso, qui est passé en Europe, ça reste à désirer. Mais ton avenir, je sais que demain, tu seras maman Win, et après-demain, tu seras Ounyoso. On va faire, je sais. Win qui deviendra ton ami. À mon absence, Oui, mais, il sera chérie, toujours là à tes écoute, côtés pour te déranger. Je te dirai une chose, tu sais, tu es mon homme, tu es mon bébé, tu es mon tout. Donc ce qui est à toi est à moi. Bien Donc, c'est sûr. comme ça. Bébé, j'allais oublier. Tu sais, je sais pas, je t'avais parlé d'une copine à moi comme ça, Karine. Nayebi Karine. te, depuis Kinshasa. Ah. N'a retrouvé Anne à Paris. Je te dis, j'étais super contente de ouf. Toyambani, bébé. C'est bien. Enfin, je me suis C'est bien, bien c'est sentie bien, parce c'est que bien, mais en Europe, chacun Mais vit sa bébé, vie. elle, c'est ma copine depuis Ce n'est Kinshasa, pas tu comme sais. ça ici en Ah, Europe. mais bébé, Chacun attends, chez lui, il n'y a pas bébé. question de Mais non, visite. tu peux pas dire ça. Mais non, chérie, c'est ma copine. Non, depuis tu dois Kinshasa. comprendre ça. Tu sais bien qu'ici, je pas de famille. Si on a peut-être la Je n'ai Kinshasa, pas ça dit va que bien c'est quand pas ta même. copine. Elle est Au lieu ta que là, tu copine. l'as isolée ici à la maison seule et tout. Et c'est comme ça, c'est ce que je t'avais dit. Tu dois t'intégrer. Non, chérie, arrête avec ça. Qu'est-ce que tu manques ici? Mais non, chérie, c'est comme ma Je sœur n'ai et pas tout. refusé. Ah, Mais attends, je te Je te fais juste voir que c'est comme Kaka ça. yo moko, tu me dis que tu Oh. sors à 4h, tu rentres à 16h, et puis 4h, 16h, non, tikala nga moko na ndako, rien à faire et tout. Si je sais que. Okoba kaka Ah, mais, bongo ah, yo arrête avec- moko. ouais, non. Je te dis, On m'a obanda fatigué tikala avec kaka ça, je bongo. refuse. Arrête. Jusqu'à ce que yo mpo banosalaka yo. Na papa, nauti touti epai na bino kuna. Ye mama na bino azomona nini? Nga naloba boye, omoni omali oyo bino bozwa, Tokabela bino. Totikela bino ye na bonisi. Bozwa na bino, bozwa. Kobeta misu te lokola maso abebisi deja mira bato. Lokola moto atongi ovale, atongi mi ovale. Olakisaka nini? Mandefu. Moni makambo nabisaki na nzela. Tokabeli bino Eh. Omar. Omali wana bozwa ye lokola alingaka lidede, alinga mwana na bino oyo ya chelenge ya Chelsea, bozwa. Bozwa na bino, topesa bino. Nande zoba na perle kozala jite te lokola moto Makambo olingi tokende tokende na biso mpe bozwa nanu mali. Eh. Boni boye ko. Omali yango nani? Bozwa ye. Naza na posa ya kobongisa na bino te, naza na compte à rendre na bino te. Libala basi basala lokola bino bosala libala, bozwa. Nga nde zoba. So nakutaki mama nateka na yo. Lupangu mpo ye omari akende poto. Oyo mwana na bino soki mapasa wana, soki natasa wana asali, bozwa ye. Loba ata papa. Soki nakutaki mama na bino. O famille ya ndeni bozwa na bino Omar, bozwa na bino. Omoni yo. Ozokela sentiment, nga nasombeli yango. Etela. Papa. Bazwa. Papa, Donc po mozolia ye moto asombi. Ba nga nasombi yango. Ah mama azokosa. Donc yo bando osangisaka soki Azokosa. BMW na yo na Didas, moto ezalaka so malamu Olati te. Adidas ya BMW Papa, oh, na mapeka griffe. batie Eh, donc bacommerçant misato na nzoto ya motu moko. Bapeza na temps. Eh, yo bachinois bakoboma yo, eh. Banda kimia ko. Banda kimia. Soki tokutaki mama na yo, Famille na bino. yebisa ye boye. Banda nanu kimia. Yebisa ye papa Lowi bayaki na mama Kalunga, ba soi-disant baparent ya Omar balobi boye, ba soi-disant Biso parent ya Omar Omar te. bakabela bino ye o. Papa ndeni Botika bango. Papa. Mwana yo. Bosala ba Ndeni vie na ndenge okomoloba bosala. neti bakabela. Omar, Biso bandenge akota Kanga mbanga na yo, espèce de bouffe tout. Ah papa, bouffe tout. Moto oyo bobandaki na nzela moya ye eza nao katikati, mais ya yo ekomi na suka. Na munene boye na tenya. Kasi oyo nde ekitisa ata ye. Ah! Papa, makambo nyonso kaka kofinga na kofinga. Ah, petit, ah. Ya solo. Dino. Yo koza faux mutu, sérieux? Kolanda ba famille. Mwana uti na yo kobeta no DV loterie. Ah, Tozoya nayebi, mais tala ndenge obalukeli nga. ah, nabalukeli yo te, ah. Nabalukeli yo te. Ozaka complexe. Oyeba repetite Eh, sere. Non, oza Oyeba vrai repetite complexe. sere ya Omar wana. Te kosekisa nga te, nga na osekisa te. Kende kende yo. Kende na yo, kende. Kende Pia ba document. Ya yo? Pia ba document. Non, mutu Formulaire na ngai. Eh, mutu mtazana wa ye. Mutu mtazana wa ye. Zwa, kende nzela no. Zwa. Te, kende nzela no esina. Kende. Nani nga babeti. Soko pe yani nga. Mais kende na yo kasi. Kende. Mayelo bete DV ngam na pio. Kende na yo, kende esili. Kende na yo. Bonga na kende ole izu. Kende na kende. Nga kende na ngam. Eh, kende na yo. Ovie moko boye. Serge. Eh, oyo osolaka mabe, osolaka mabe, nga na oyebisa yo. Nga no toza lopangu moko. C'est que toi tu oublies. En plus on est des voisins. Boma. Zela ngai. Keba na yo fe, keba. Ah, Serge. Boma, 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 boma. Mais pourquoi nga so nasengi abwakanga boboya pona? Non, je vais pas exposer mon mari, je vais pas ça. Mais chérie, Mais bien eza sûr. mosala obwaki nga na Eh, pio mbongo ya libanga. Yo oza bien privé ya moto, okokoma public te en Mais fait. exposa papa. Jamais. Eh, surtout na monde na biso, chérie, jamais. Mobali na yo, il faut garder pour na yo. Akobwaka ne abwaki yo Ernest Tumba, me olandisa likolo te ke ye nde eh. te. Non, moi je vais calmer mon amour. Mais chérie, c'est Yango ça. naboya nanga obwaka po ere na obwaka ya pamba, olinga bongo te, olinga obakisa likolo. Ebwaka ekango esani. Naboya nanga expose mobali nanga. Maintenant, raison pour laquelle nalingi sikoyo vraiment Marina, excusez nga na bona présence na yo, hein. Nasisa makambo yango une fois pour toutes. Omesana. Hein? Nalingi pena. Tolongwa na etape oyo ya kifiançailles oyo na honore mwasi na nga. Donc nalingi vraiment nasisa makambo nyonso po atikala yanga Wow. moko. Ah, Wow. nalingi atikala yanga moko. Kolia ba bana mweda na alliance na liboko. Exposition eza esu te. Ouais. Félicitations ma chérie. Félicitations nini o Magda? Oh. Oh, moto oloba na ye likambo. Priska, eza bonne nouvelle. Mais chérie, Oh. eza oyo nalingi nasala siko parce que j'en ai vraiment ras le bol. Mais ne me dis pas que oh salaud, tu peux m'épouser les Miss Nanga parce que je vais Oh. pleurer. Te bon, bon salaud, la Non. Miss Nanga te pardon. Ah, ne fais pas ça s'il te plaît. Non, kokatisa nga attention. Oyebi so nde oyebi Marina yango nayesa ko namona ko lokola oyebi yo namona ko ozalaka lokola bafili nyonso nayeba te en fait. Ah. S'il te plaît. Veux-tu m'épouser? Non. Mais non, eza émission Aza te. fille ya média. Ah. Après tout, il faut te préparer yango quand même. Non, chérie. Mo babalaka boye ata bino moko. Tosala omwa neti mwa télé réalité moko. Ayeba niveau na nga te nde avandi awa. Et Ernest. Non, sauf que moni aza fille ya média et matele moi audimat, tu vois. So osali yango to filmer avec de caméras des choses et ebimaka lokola eza surprise. Bofasala yango sikoyo. Faut Moi je suis prêt, tokosala yango même. Je m'excuse, tokosala yango même lobi ou après Eza juste demain. demande ya mariage, eza mariage naboyi te te. eza demande ya mariage Marina. Eh, Marina nga na afia net. Nga makambo na ngai kolekaka bongo te lokola ya bato nyonso te chérie. Chérie, net na relation amoureuse na biso naboyi nayebi te relation amoureuse na net nyonso mibale fo ekende nzela moko sikoyo nga makambo na nga heure ezoleka na tele heure eyoleka na tele fo bayeba ke oyo eza ya Priska. Eh, yo yebi Mais kita ba dike nga na poso olekisa na TV. nga momu na olekisa yango to yo. Eh. Priska ah. Marina, eza ndenge moko na Ernest na mbola- akoloba yo oyebi yo yebi nde mamu na biso ekenda nga nakobala sikoyo te et puis na se prépare. Donc je dois tarder ma vie pour la voix du peuple. Mais Non, non, chérie. eza ke so olati alliance epesi okutu Mais non, valeur, bien, tu seras plus Kolo la voix du peuple wana respecté, monsieur non, Vincent Priska? Chiluis. Abana oui ou non? Mais c'est un homme marié. yebi Sikoyo, Vincent avant yebisa bala nga. ndenge ase prépare. Maleka toujours na télé, non? Azwa 5 ans ya préparation. Mais chérie, on a fait Sikoyo biso combien? tolali kabwe tolamuki libala. On a fait combien de temps ensemble? Bala yo il a Tobande son ko Est-ce qu'il faut le roi Vincent salaki 5 ans, nga pe nasala 7 ans. Oh, mais faut to préparer Mais yango mon ti cœur ne Marina. dit pas ça s'il te plaît. Eh, chérie. Ko préparer Nga bala comment? na nga boye te nga fo nasala libala mwa boye ya sango etiki kombo. Mais sango tiki Eh. moi je suis prêt. Tu es prêt ngo nga namoni tu es prêt. Oh. Marina, eza problème nini? So oyo nga namoni na ndako wana zela Eza nango so nde ezaka mbongo émotion, nga namoni na nayebi ndako wana nanga nde eza tu es émotion, prêt Prisca ekoki te Ondima. nga fo mariage na nga na dépense ata ba 20 000 moto aboya libala aza te Priska, qu'est-ce que tu dis? Okendaki place ni basali yo budget ya mariage batikati yo eza na boye fo montant. tokende na lit de miel na Dubai tosala yango na kini te nyonso wana eza bapréparation Est-ce que eza kaka nde eza boye fo obligatoire? toloue salle et Je puis sais pas pas, lit n'importe de miel mpe ekotisaka ta facture ou comment? chéri zela Mais ozosite yango lokola facture? Zela Priska, hotel du basala fleuve baluwaka yango kitoko, 5 kitoko, eza ebele, ngai faut na obala pas hotel kuna du te nga fo nasala mariage na nga na hotel du fleuve Eh, et puis fo limousine bafille bon? de fleur na nga nga mo fo nakende na Chine nakende nasombi bilamba na nga nasombi bilamba na yo chéri si faut to voyager Wana biso mariage na mibale yo nyonso to wana ya fo biso ekota mibale? sikoyo na media eh mama faut to voyager na biso mibale Wana soki libala ya yo to ya biso mbale. ya biso mibale Mais comment tu décides seul? Je décide pas Biso ntango seul. osala programme oyo nga nazalaka wapi? Ozopona mbongo libala lokola budget mboka. Nasala yango te mpo nayebi ke nanu tokomi Ah bon? prêt te yo jour opropose nga nga mpe nabimisi oyo Mais anga non, ndambo. kotula eza Na autorisé. minute oyo na nga na nga Sérieux? mpe naa na eloko te mari Te kotula pena fo ezala. Moni kotula, il faut ezala. Babala esu Ernest bongo te. Koloba Mais bongo non, te, ma eza chérie nde na oloba bongo te émotion, eza nango comment? Yebisanga. émotion ka nde Na moto mobali. esala ye. Naza mobali. Calme-toi, calme. Je sais que tu ne connais pas encore Omar. Kopresente kutu te na moni kama mona comprend que papa ye. Je te présente Karine. Eh. Karine, copine nanga, ma soeur depuis Kinshasa que je t'avais parlé. Donc camarade nanga penza. So moni ye te donc c'est kaza nanga. En fait nga na ovanda te nga na okenda nga donc. Mais reste un peu, on va prendre un truc. Mama oyebi ke na Ah, boni boye pour la route. Eh, mobali na biso, je sais que tovanda tomela donc papa Omar so omoni ye te na ndako donc comprendre que aza na nga tellement que vu que naza vraiment pressé et yango wana Je te raccompagne? Oui, pas de problème ma belle. D'accord. Papa Omar. Bébé, je traîne pas. Ok, au revoir, hein. Au revoir, madame. Merci beaucoup, nasepeli vraiment makasi. Merci. Élégant, très beau. Ah, osali En plus, super costaud, malamu, hein. Merci lobi. Hein. Ok. D'accord, bisous. Chérie, je te disais. C'était Tu viens d'où, dis-moi? Quoi? Tu viens d'où? Ben, je t'ai sortie. Sortie? Oui. Ben, tu sors comme ça, sans programme? Mais il fallait Tu te ça. crois où, dis-moi? Tu te crois où? Hein? Attends, je me crois où? Comment? Tu n'es pas Kim? Hein? Ah, ok. Tu as oublié que tu devais récupérer Je l'enfant? ne suis pas d'accord, attends. Moutali Hein? Bonsoir, beau, ta ma vie, c'est moi. Omar, attends. Je t'arrête tout de Tu suite. es en hein. Europe, laisse-moi te dire, tu es en Mais Europe. je m'en Et je fous, t'avais je suis dit, en tu Europe, dois et puis- t'intégrer, ce n'est pas comme ça. Et puis, Nako bimate, je reste du matin au soir à la maison. Oh, maman, Toi, tu Bimia sors, Bossani hein. Mwana. Nako- Tu as oublié l'enfant, que tu Fallait devais na récupérer sois mwana l'enfant na tienne à la na crèche, c'est ça? Je suis libre de mes faits et gestes. J'ai le droit de sortir, d'aller m'amuser, m'aérer la tête et tout. Tu t'attendais à quoi? Nami kanga, na ba scotch, nami linga nzoto, nami bwaka na nzoto, tsoko na nbetu, Mais dans tsoko tout ce que tu es en zoka. train de parler, je ne vois pas la place de l'enfant. Tu n'as rien dit pour l'enfant. Mais attends, eh, ozongi mwana kufi? Dis-moi, mwana Je fais kufi? Caillou, Nauti Caillou, et puis tu Eh, sais, ah, eh, eh, D'accord, baby, c'est mosala nini? c'est la crèche qui m'appelle pour me Pourquoi dire est-ce qu'il n'y a que- pourquoi personne est-ce que qui... je paye l'argent? Mais laisse-moi parler, c'est quoi? Qu'est-ce que tu as pris toi? Omar, s'il te plaît, s'il te plaît, Nde naza boye, j'ai trop bu, j'ai mal à la tête. Alors, arrête avec ça. Arrête avec ça. Toi, tu peux sortir, oui, c'est bien beau. Le bon, le grand Mais je monsieur sors- peut sortir, je sors il peut pour faire ton ce qu'il avantage, faut pas oublier veut, ça. il peut voir qui il veut, mais moi, je reste là, dans le corridor, d'accord, non, je sors pas, je reste ici à la maison du matin au soir. Alors, t'es sérieux ou quoi? Ah, Omar Bonico, tout ce qu'on a fait, bah, c'est moko. Tu sais que ça devient de trop. Ça devient de trop, tu sais. Hein? Nafanda na ndako du matin au soir, je peux pas sortir, Wow. je peux pas faire ce que je veux, je peux pas avoir d'amis et tout. On doit soit esclave, on a karma na ndako awa. Ah mais tu as un problème avec tes ou quoi? Franchement, je Tu as un te comprends problème, plus. tu as un problème. Fini, je Alors, te tu comprends arrêtes plus. avec ça. Tu arrêtes avec ça. Ne joue pas ça avec moi, ok? Ne joue pas ça avec moi. Na beauté le moi na remercie-moi, dis-moi merci. Oh, Bonico. Tu te prends trop la Tu n'es tête plus un la peu, même, là, là. Natacha. Mais je te dis, ne refais plus ça. D'ailleurs, en plus, tu me fous la honte devant ma copine. Ah non, c'est elle qui, c'est elle qui te prend la tête. Hein? C'est Elle me elle prend la qui tête, mais je suis une t'amène gamine, où vous je suis une voulez. gamine. Donc, ok, je suis une gamine alors. Je suis mineure. Oh, oh, mais manga, ya fama linga, nga singa, mais manga. Je sors de mon plein gré, je sors quand je veux, je rentre quand je veux. Tu n'as pas à me laisser ici à la maison du matin au soir. Omar, bana toya yo bimisinga. Obesinga tout. Soyons clairs, obesinga da tout. Obimisinga yo. So Karine te, nga ndenge nakangama. Natacha, Awa, je na sors ndako tous les jours Ah, à mais 4 je heures, m'en tu sais. fous. Et Je sors tous les jours à 4 heures, je rentre à 5 heures, je suis fatigué. Olukela nga na mwana mbongo, c'est normal. Mais alors? Tu voulais que je fasse quoi? Mais il faut s'occuper de l'enfant. Non, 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 non. C'est pas non, prendre non. soin d'elle. C'est pas ça, c'est pas ça. Ça, c'est un geste, je te dis. Moi, je vais pas Oh. le répéter. C'est quoi ça finalement? Je ne Ça veux devient plus. quoi? Disons que je ne veux plus. le Natacha, faut pas oublier là d'où Omoni d'où nde on vient, naza d'où on boye. vient. Faut Omoni pas nde oublier. naza boye. Olobi yango to na kini te to na poto. Tu viens de le dire. Alors, olobi Omar, yango. Omar, fais gaffe à toi. D'accord? Nazoba te, hein. Je suis pas Nga. tu penses que je suis idiote, ok? Fais très attention. Mais attends, on est dans les maisons. Natacha, kobosa te nyonso nazobeza epai na yo. Ouais, c'est ça. Ngai nakabona na famille nanga mpo yo ya awa. Salela mon Dieu. Kobosa te baprojet na ngai nyonso natika mpo na rendre yo heureuse. Et puis aujourd'hui, toi, tu veux me dire que Voilà, mais- moi, je dois Arrête de faire me casser la tête avec ça, ok? Ça est la Je suis là, je suis là, je suis là derrière toi. Tu vois pourquoi? On m'a intimidé, non? Maman, olingo na On m'a mapoto. intimidé, non? Olingo na mapoto. Ah, nous Allez, t'avons tu pas peux- ma peau, Olingo nous, na non. mapoto. Mais alors? Ngai na mazoba. Bon, maman. Te yebisa ngai mazoba. Bon, maman, Oza maman. ta copine na Bon, maman. Bon, maman. Bon, maman. Le quoi, la bima qui me pose une pépété pour le grand monsieur à la maison. D'accord. Bon, maman. D'accord. D'accord. Maman, va la mini, ça va, oui, ça. Champion. Oza champion. Ouais, c'est ça, ouais. Merci. Mais bon, c'est quoi, Omar? On a tsamani. Yo, mobali ya liboso, mais mwasi na poto. Bapesa yango trophée. Merci, Bon, madame, tu as gagné. Omar, soki oto na obengeli mbila. Ah bon, voilà. Là, merci. Oyekoli wana mbila. Toi, que mbila, parce que sobenga mbila ifaya même makambo ezaka motu na makolo, eza mambo ya mwana na yo, n'importe quoi. Oyo azobenga, il faut kobenga ye, tosololi na ye, mais ya kofanda kaka boye, kobombela biso wana, aza koko na biso, aza koko na ye te. Nakutayokaki ata susi ya kobenga, nzoka nimero yango elekaka nango. Nimero achange ba nimero bongo, okanisi lokola ya ngai so nazo regretter ke ake alingaka lesange mpe bacommissionnaire oyo ya balabala amutu nakobenga te. Ye kutu yo okufa, eza nango problème te, mpo ye ayebisa na bato ke aza orphelin. Poto ezala pembeni banga bamona nga pene yake na ye mpenza boye donc. Naloba so poto eza élastique na ngai, nabenda oka na ye na tiango awa na kati kote kuna. Bolole wana, soki Marie Jeanne wana bayebi ti bayebi ye Natasha wana, mwana bango awa, réputation. Mwana ndumba tie, babenga bango tukomeleza, babenga mungando. Eh, lidede. Lidede. Eh. Eh. Mwana wana Natasha asali vi koleka ngai oyo, ngai mokolo bo. Bana na nde omonaka keno ti azokufa bona Satana aotyaka. Azokamwa. Donc Satan azokamwa. Donc nga nakamwa, bande basida eleka nzela mosusu, ye mpe aleki nzela mosusu ti bakomi baboti bo. Ye aza capable mpena ko azwi sida na ntongo, akende na toilette, asubi, ayungoli mpe etika ngai, azwi na papier pa abwaki sida mpe ekende. Donc sida akutela nafanda na sani, nafanda moto yango ayokaka neti na sani sida moto elobala bongo. Mwana oyo bobalani, bokei bino. Didede azokende kotika badimere na bahotel. Eso moto azoluka bobenganga mwasi oyo amoni ya kobala ye wa baomar baa bandoki. Omonaka libandi ta motu molai yango napesi koko na raison. Kasi omoni mobali aza molai. Libandi moko eza emonaki original eza te, original te mpe na kati ya libandi eza te, eza artificiel. Ya revêtement. Sacha, va sonner. Ah, viens maman. Allez. Depuis na banda osonne. Oh. Oh, ça va? Oui, mais moi. Ah, viens maman. Oumeli fort, et tout ça, tactique moko nga bite, tosela no mutu na nga koma po ye soka ye rataka te. Natacha. Naomi, parce que déjà. Sania. Ndako na ye osani. Sani. Yoyeka sikoyo, okomoyeba bato. Karine Zilanda. Ndenge o vie na nga. Ndomona ntina vivaka na kati ya mikili boye, vie na nga nsima ya biso na kati ya bapoto, ndomona ba musicien ti bafali baoyemba bafele banani, donc ye moto abimisaka bambongo wana. Nino depuis Kinshasa. Mais moi petit oyo, donc oyebi kaka nde tokitaka Kini, tovandi na baflat banini, donc petit oyo na remoka, petit oyo tovanda na ye baséjour na nga tout, tovanda na ye. Tu es chez moi à la maison, d'accord, calme. Ah, oui, c'est mon passé. Tu n'as pas le droit de parler de mon passé dans ma maison. Là où on a pas de Natacha ici en Europe. Paris, ici, tout ça. En plus, les gens Mais tu savais. Bana bana na poto bayoka makambo omona papa na yango obeta lisolo. Je vais te dire une chose. Abuta tia ye libala asala ndaka mobali. Expliquer ye parce que te akosazarde te, kosazarde te. Tu me laisses parler, je te parle, tu es chez moi à la maison. C'est pas mobali na ngai. Naza marié sikoyo. Vie. Naboti déjà mwana nga lalo. C'est ma maison, mobali na nga azala aya ndako, mobali na ndako na nga libala. Alors évite de parler de mon passé ici chez moi. Je ne sais pas si je savais au moins. Karine ayebaki nga memo ana ngela linga. Te nga nayeba ete yango na kini kotikala obetela lisolo te, nayebi yango pe te, donc naoyoka yango kasi kuna surtout ke bino mobale bokotya, nayebi mamona te siko na ndenge nsima nkoko mpena nde ezo soki tobeti mpena bacalcul bien, toke na temps normal, omona Natasha nde aza boye, aye libala ana kati ya ndako ya libala. Moni mpe kozala so outi poto oke Kini bani, ntango okoma kuna okutani na petit moko boye ya kano boule moko akende oso katikati moyen ozwa yo opesi valeur eza te, mais ye nde eza bomoto mosusu ntango omoni ye na Kini ayede awa malgré bavi na ye, malgré batanga azalelaki oyo eyebela ye wana ye nanga boma awa sheye esali. Combien ba dépenser wana po ya? Combien? Mama limbisa nga na nga na nga ebeba. Naboyi mobali na nga ya kokota. Ndenge oloba okoloba ngo devant lui et ça va me créer des problèmes. Moi je veux pas de problème hein. Oyebi pourquoi est-ce que naza awa? Mobali na nga alongola nga Kinshasa amema nga awa. Mama bo wana o expliquer nga. Donc c'est comme ça que tu me parles maintenant? Boma, boma moto. Eh, boma Natacha. moto. Tu vois le problème. Karine yo oyebi te. Nako expliquer yo, yo oyebi te. Eh. Natacha po ye oyebi ke na combien? Vieux, boma moto. Tata na ngai. Mama comment c'est? Yo vieux na ngai. Eh, nga moko na sanza mama na nga santé. Biso toya poto awa na yebi biso Natacha poto eza makambo eh. Omoni poto, poto ya pena makambo mais lelo faut tobima nanu. Ouais, Tobima place moko. je respecte au moins ta maison. Je respecte un peu. Oh, ta non, maison. non, non. Ok, pardon. Ça, ça là, on a pour. On a pas fait Mélanie, j'arrive là. Au cas où papa vient, il sait, je fais juste un petit saut, je ne traîne pas. J'arrive. Putain, Comment ça n'a fait Miliki na ye eza na cuisine. J'arrive. Hey. Ozolala boye libanda. Otiki ndakala wana Osimbi nini? Osimbi nga bwana. Yo batikeli yo ndakala ya kolamba pamba ofandi ndenge wana. Nalambela nani? Yo oza mwasi te. Nalambela nani? Nalambela nani alia? Sikoyo nga na ndolia biloko Marina alambaka nakoma mobali ya Marina. Bon oza mobali na nga Non. moko. Oza mobali ya bato ebele. Eh? Oh. Oza boza na soni te. Yango mona kaka moto alibonga mwa mwasi aboti. Babota na baninga ya mobata maboma te. Oke mibali bozanga nkele. Yo oza na problème. Yo na Marie-Jeanne. Yo. Oh, Marie-Jeanne asali. Ah! Loki nayoki nkele. Yango ntango osimbi nga nayoki mpenza ko eningani lokola sanga. Eh. Nga na Marie-Jeanne. Lipeka na nga kaka eningani na Eh. sanga sanga. Nga na Marie-Jeanne. Sia. Yo na Marie-Jeanne banda osola masolo nini? Eh? Nde koma nga nasala yo ndaka veut dire nga nde nasalaka ndaka ntango otondisa libumu ba énergie oki obimisa pa Marie-Jeanne. Donc mwana azwi mwana yo tata olingi ozwa mama. Wana soni te eh? Yango bikolo mpenza fo tolongola ngo na nini oyo na Congo. Mais ozokamwisa nga seki ozalaki na problème no mosusu Kamwe mpo nga nakosili yo makambo. bandeko yango nde lidusu ya kobimbimela. Lidusu lidusu donc namoni bino ntina ndenge bozokende lidusu ya namoni mpa bozokende boye oh boniko yo afala kotuna ngai eh. Natuna nini? Ya lowi namonaki yo na nani bozosola nini? Ya lowi mpo nini yo moko oya koloba tozela bamona yo batuna yo. Ezalaki nango makambo oyo oyoka makambo oyo ozokendele wana te. Marija naye koluka nga o quand même mwana se akomi na kati wana aza koko na nga aza koko na bino toboma moto nga nabi nga en tout cas naza na nga na besoin te ya makambo oyo ya Omari. Est-ce que makambo wana akoyebisa ngo yo moko to akotelemisa na nga na yo? Nakutani na nga yo moto omonaki biso soki yo oza mwasi mabe bon soki yo ozalaki na motu mpo yo soki omonaki nga okosani ngo ya oyo yango ozoloba na seke mpo na nini mpo nga namoni yo mbamona bino namoni yo yo seke ezowuta wapi mpo nini oyaki te seke ezowuta wapi bon mpo nini oyaki te esololeli Mpo na nini oyaki te wana esolo ozokita lineti na se oza na zuwa moko mal placé zuwa mal placé veut obengaki zengi donc zuwa mal placé ngaki zengi nga zoba nga zoba mpo na moni Nzambe na mokili ya mibale pardon eva azala neti na mokili ya nsima mpe nako biso na biso moto osamba baninga nga nazokende nakenda nakota wana na nini na omoni okomi na bana nakota na GPX omoni nde okomi na bana nauti touti kosola na mami abisaka bi ah, nani kende koluka papa Paul Fiki po atiki biloko mo na FDB te ozwa yango nazwi na bi ah, lokola naza kaka koto ya victoire nakotela mpe na, na jolu nakotela nani GPX nake mpe na jolu ata ntinango ozokepa mami mami alobi ke kende GPX oyoka nde bosololi na mami te mami alobi bokende na FB te ti bozosola na yoki apa wana olendaka na nsima nsima boni koyoka ntini matoi na ngai ezali navandelaki yango nde malisa namoni ngai ozokende makambo te na GPX tokutani na ye na GPX ye akende kosala mpo ye aza na moto atinda biloko na ndenge koko akomi na kati ana moto atinda biloko na FBT te tata ndako na yo eza kuna awa yo na ye bozo osolaka Non, non, maman, awa mosala. Mama mosala. Nasoli na ye te ngai. Yo mpo okomi moto mabe nzambe okomi moto mabe. Nasali nini? Yo oyebi makambo oyo elekaka awa te. Ngai nazo ya kuna nano na nkanda oyo te natelemi nabengi tata wana bokilo na biso wana talo wi. Ngai nalobi na ye longwa wana tata ngai nazosola na velo oyo anga ngai nazosola na yo te nazosola na yo te nazosola kaka na mwana na ngai. Bo Serge na na tiki. Kasi esili te mbuta eh olingi oloba nini? Te na tiki yo kasi. Kasi na comprendre te mbuta. Nazosola na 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 oui. Tata moto. Pardon, ngai na boyi te. Ngai nabengi tata lowi tosola na ye. Ngai nalobi tata toza tokomi libota. Mpo bana mibale lokola balingani mongai tokabola bango eyali te. Tata tobongisa mpo kuna bana bakomi na mokakatano. Ebongi biso libota na bino mosi mobali biso mosi mpe tosangani tozoli mpo topesaka bana toli bongo te. Bongo. Ah, lowi mama na ndenge nini bino nini mwana na bino bula wa yo mwana na bino akoki kobala na omani mokolo moko tanga yebi tata no boyi basa bani kuna etikala baye biso awa kasi na biso tolingi te kuna makambo esasama mwana mpe asa abotama likambo yango nini ngai na ye ekeye ejongi ekeye ejongi mpe toyokani te tosiki obeye na mbisi yake ngai mpe na ye na ngai bongo na yo moko motu oyo Ana moto atinda ye biloko na JPX te. Boke kokutana ntina kati ya JPX kosala nini? Nga na Ntina kati ya FBT kosala nini? Yo moni biso na kati ya JPX. Eh? Totelemi na lopori. Tozokende tokende na nani JPX. Lopori lopori eloko etikala kuna ezali JPX. JPX ekoma na na nani na na Jolu. Nde sikoyo bande esanga situation oyo tokomi nango lelo moto atie biso nango eza Marie Jeanne na mwana na ye. Yango ozo koyebisa nga nini? Tobongisa koko deja aza na kati. Koko yango nani? Kasi mwana ya Marie. Eh, ba nommé na banque. Boni boye ko? Ye nde mtaye poso Marie Jeanne. Ozwi pe courage. Po aza mwasi ya moto. Nakofinge na balabala te. Na biso ke soki bino boza mal éduqué bo éduqué bana mabe, nga boko éduqué biso te. Nde natiki ye pe to na bino pas de problème makambo ya boye namoni yango tina te. Na obetelo lisolo ya bongo mpo na nini? Otuna ngai yo otuna ngai yo tokomi na basecret okomi obomba basecret tokomi na malizani omonaka malizani yango te mwasi desordre desordre bon liputa elinga ye lizita motu kutu ezomonana te akamwa yo na regete na yo nkele makasi kinosokola mai ya moto nakelaki yo mai ya moto soki omonaki yango nete intention mabe yo faki opusana wana comme ça mona kaka ndenge osololi na Marie Jeanne natielaki yo mai ya moto kende kominika kuna osukola masumu na yo oyo masumu akomolongo na mai ya moto kolonaka yo okomi na meditation nde mabe yo sololeli wana Marie Jeanne eza lokola osololi olati mbisi ya bekai kende kuna olongola na mai ya moto eh. Osololi mpena botelemi mpe bozwi temps ya kosolola biso awa tozokufa. Oyebi mokili oyo, mokili oyo eza kaka mabe, mokili oyo eza kaka mabe. Omona mpena moto ozwi obundi okomisi ye mpe moto amoni na miso ya bato kaka ye wana moto akobomo eh. Ba biloko ba Omar. Biloko ba eh, Omar. Ozomona ke na oh mwana. Yo lelo bisanga ke Omar. Mais mwana lelo ta makambo asali. Yango nga mpe nakomomona mpo na mobali na nga moko mpenza. Eh, nazwi yo na zikida kuna ozoya koliaka bamalewa ya kotikala na banyongo ya lelo ah. ti lelo kutu kokangisa ata kokangisa mm. mais lelo ta makambo ozosala nga mm. nandofutaka mbongo liboso ntango tomesanaki nde nakoya koya kolia ofele mpo mombongo yo bo nabakiselaki mbongo na commerce wana te oyebi te songisongi elala na ye wana ye alamukaka na sango ataba alalaka na yango atambolaka na yango bisika nyonso ate okende kolekaka nakoso te nakoso te moto oyo na bamusicien bakangelaka ye kanda oyo akotia ye pembe na ntuto natie pembe na ntuto bongo sika yo wana ye bozozwaka nini na banene kokebisa ye na nini na banene kokebisa na bi barapport oyo nazokaka ozolobaka mabe mpo na mama esuka wana prochainement bon biso biso nga kote mosusu nalobaka kimongala ya bomama ezali nakobeta yo mpena ndenge ozali nde nalobi nde omoni siko kobanga wana na koseka wana ntango amoni koseka moto akwei na velo tia akoti wana nalobeli ye makasi vanda nokasi ngai na yawa kanda bebo kolanda te mama vanda lowi naluka tosola mpe ya job kendaka na ngai likolo te me ye mpe nao nasisile te mama ifo nakotele mpena na kati na kota te te na ngai nakotele na kati te kuna na osimba te nasisaka lisolo oya kokende na nkanda kuna opanzi biloko ya bato moyen nafuta na ngai eza te natasa mpe mikolo azala na baproblème moyen afuta na ye eza te sikoyo okosala nini okoluka kati boto ekosimba kati kutu mama azoyebisaka makambo ebele me ozokombela ngai na belgique baboke bango te. Baboke bango bamosusu bato osala, kasi bamosusu maye basala na bango eyali te, mpo kuna ekomi pisa bolo ojwa bolo na likambo ya maadi wana, bato bato osala te. Nakota ye kutu te, nazwaki kaka kunini na tie boye, namoni ye, nabengi ye, nabandi mpe koloba na ye ma. Ye te ngai na bobuka maadi wana moto oyo akena sango, akena sango na kati oyo. Mais papa na so acontinue kosunga na komanke ye. Sérieux, estime-toi heureux. Okoti pe, tovandi pe, et puis on a tout fait. Poso pa nazongisi pa makambo nsima sami. Yo moto yango so nango yambo api te. Natacha. Ozoseka? Vraiment, tu sais, non, c'est Mais non, parce c'est juste que par amour, tu vois. Bolingo ya moko esala lokola esili yango esili te. Kasi Mais na te. temps normal nako yambo a te. Parce que nazomona yango lokola un rêve qui devient la réalité, quoi. Vraiment, Natacha, je ne sais pas. Tu es plus que formidable, franchement. Plus que formidable. Oyebi, komona yo lisusu na vie na nga, ozobakisa ba babengaka yango nini, ba calories, hein? Mais déjà, au moins, tu sais que dans le passé, tu avais mal fait les choses. Au moins, bon, pff, si je ne ressentais rien pour toi, rien, en tout cas rien, ndenge na yambo na ndako na nga te, na chambre ba visiteur a ndenge na koti sukutu te. Mais comme, bon voilà, tu sais, dès le début, tu sais, depuis à Kinshasa, ça marchait bien entre nous. Et il y avait un coup de foudre et tout. Et à Ongo, quand je te revu, je me suis dit pourquoi pas essayer quelque chose et tout. Je te faisais bien, non? Arrête. Parce que Tu recommences avec ça. Parce Arrête. que tu le sais, ceux qui nga na osala mosala, je le fais avec amour. Attends, arrête. Tu Tu vois? recommences avec ça. Donc, soki totali bien, soki tolandeli vraiment bien, yo kutu nde il faut futaka ngai. Tu Parce vois que de quoi, là? Baénergie oyo Si, hein. na Sam, na tu me parles de dégageaka, quoi? Eh non, si, na Mikael, bimisa. oyebi nga bien. Tu sais quoi, Natacha? Oyebi, on dirait l'heure nazalaki na Kin et puis l'heure tokomi na Poto, puis komona yo eza lokola osangisi, bata nyonso wana, osangisi yango, ekomi lokola donc temps kaka moko. Donc o comble vraiment bolingo nyonso oyo nazalaki nango, yo soki ocombler yango. Donc bon, nayebi te so nakoloba ndeni, eza lokola mbuma baloni na mabele, donc ebimisi donc eboti nzete et puis ebimisi bambuma, tu vois? Donc c'est tellement monene oyo peut-être je n'arrive même pas ya ko signifier yango, ya kodétailler yango. Mais tu sais quoi, il faut otalaka heure mpe ezokende, je ne sais pas, heure mosusu ozo il faut kende ozwa mwana na crèche. Yo ya mpona okipe makambo mosusu to okipe makambo na tu es là pour toi. Ah bon? Après tout, yo yaka avant makambo nyonso to, alors kipe makambo na yo alors. Après tout, il faut oyeba mpe ke eza ndako. Explique nga, il faut nakende osala boye, nake osala boye, on est long, tosala makambo na biso, le reste, laisse-moi gérer. Ngalinga, arrête de faire ça. Faut pas peut-être na webi soki je dors ici. Ah, tu vois maintenant place na vie. Ah mais oui, hein. Ah mais oui. Obosani, t'es pas chez toi, hein? Tu as oublié. Tu es formidable. T'as aimé? C'était bien. Ouf, je ne sais pas, je ne sais quoi dire, mais le temps m'appelle, quoi. Donc, tu sais quoi, donc, awa toza na ndako ya monsieur na yo, soki aye, non, soki azongi heure oyo ayekuta boye, ce n'est pas bon. Yo yebi, awa poto toza na mambo ebele, tu vois? Donc il faut nakoma château. Mais tu sais que tu dois repasser demain. Demain? Pourquoi? Ça esili te. Allez. À demain, chérie. À demain. Oh, t'inquiète. Toi, tu crois que nazo nazo welisa pona kima na ntipe na Jamais. Comprendre? Donc nabangaki te mais euh, naza na mambo ebele ya kosala. Tala kaka yo oza mwasi na nga vraiment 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 depuis bakini. Bon, attention. Ah, tu me neutralises toi. Laisse. Je lâche la main. Je laisse. Mais c'est pareil, non, chérie C'est pas pareil, mon cœur. Lâche, laisse. Moi, j'oblige de dire ça. Je lâche la main. On dit Oui, ça, on va remarque dans l'émission, on ne regarde plus. oh. En fait, chérie, c'est tout ça, ça, on va y poser un Franchement, on Vas-y. Um, très cher internaute, nous voilà, nous allons présenter. Bienvenue à votre émission, à votre nini. Bienvenue, Madame Priska. Arrête s'il te plaît, je ne te Dis-nous, tu as combien d'enfants? J'ai qu'un seul enfant, un gros bébé. Oh, sérieux ça? Oh, c'est bien, je me raconte ça. Il s'appelle comment? Il s'appelle Ernest Tumba. Oh. Mais tu m'as brossé à la télé. Mais ici l'émission. Non, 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 on, on était en pleine émission là. Ah, sérieux? Oui. Désolé, les téléspectateurs. Je vais dire ça, je suis désolé. Non, mais franchement, chérie, des fois tu me manques. Hein. Sérieux? Oyo ozwanga ti lelo naa na émission na euh, bato ya cita solidarité tellement bazalaka na poto baye sikoyo na kin donc balingi bato mpe bayeba association na bango tellement bazalaka na poto baye sikoyo kin donc mikolo baza wa baza comité mobimba ali amuri ya eka bandal baza wa na kin ali amuri ya eka bandal donc ah bon? Ali amuri oui aza wa na kin aza wa donc babanda olanda nga depuis poto ah. Bango mo eh baotala nga babi soki toye kin tokofaire passer ba message na biso kaka na émission ya video. Oh non, c'est gentil. Mon cœur, bon boulot, travaille bien. Mais j'avais fou ozwa ngai. Mais mon amour, s'il te plaît. Ezali koloba te ke so eza eloko ozwi ya ofele okimeli yango mbangu te alors que okobatela yango te non. Eya na ba chance misusu eya à deux fois te. Kokanisa te lokola yo Omari azwa leki na yo amema ye na poto biso tosepela so na ye biso tosepela na bimi lokuta mais tosala nini eza chance na ye abeti DV loterie chance esourire ye akeyi mais quand même Serge bopesanaka pe conseil yo opesaka leki no conseil te Omari oyo ye alingi asakana naye alingi abanda ocompare ye na ba mibali oyo baza kuna mibali wana ata mutu moko te azuaka ye na vie ya kindumba oyo ye azalaka nango amemaka ye poto. Mais heure Omari aye quand meme bozala pe famille oyo mitu ezo sala bozala pe batu neti yo oza mua mobali tu parais responsable. Mariana, non, non. Je parais pas, je le suis. Je apparemment, le suis, je suis, non, je en suis tout cas j'ai dit apparemment Quand parce tu me que parles de ma sœur, moi je ne suis pas ma sœur. Tu n'es pas ta sœur, mais tu es son frère. Yo lingo ebisanga ki yo na bato ya poto bosolola te. Regarde, omoni ba vie na ye. Ba vie ne nano asala na kinawa, nga nayebi yango te. Nayoka yango kaka na quartier. Ndenge tout le monde le dit. Mais moi ma sœur à la maison, elle n'est pas comme ça. Ah. Mais lelo lelo akenda akenda poto ngai ngai même de vie comme ça. Yaya na yo nayebi ye te. Je te dis vrai. Natikala komona ye te. Et même kosolola na téléphone, si je parle à ma sœur, je ne sais pas, je pense même pas trop. Je pense même pas trop. ndeko na yo matoyi. Nakobende matoyi ndenge nini nasololaka na ye te. Oyo aza nango eza ba te. Okodefendre ye osola na ye tu m'as trouvé en cours de route oui. pour qu'on en parle. Que toza bato ya quartier mais oui naboyi te soki toyini tosola na balabala quand même tomipesa na mwa bavaleur moko ya mike te. Hey, maman, moi je suis un artiste. Tu le sais. Au moins, on va œuvre, on expose ah, par-ci par-là. na ba artiste na yo. Tu le sais très bien que na ba course ebele faut na sala lelo. Et alors? Mon cœur, je saurais pas. Tu me dis à tout moment que ça va professionnel, non? Oui, je suis professionnel, mais koyo ozwanga, ça fait pas partie de mon boulot, chérie. Mon amour. Bolingo na aza occupé lelo. Ko se fâcher te. Mais chérie, comment tu peux manquer du temps pour moi? Ça m'est jamais arrivé. Yango moni na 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 okoka na ngango te. Donc faut disposer temps na oyeba ke oyo ozwa nga heure tel heure tel. Ferme les yeux. Na okanga nga misu te. Non ferme. So boyi na changer décision ke. Ferme les yeux. Wani chantage. Ferme les yeux. Ferme non. Triche pas. Ferme. Ah. Fongola. Omoni nini? J'ai vu, je t'ai vu. Où? Tu m'as vu où? Je t'ai vu. En Je faisais train de- quoi? En train de m'embrasser et tout. Ah, bizarre. So esengaka omoni nga na yo ozwa j'allais venir te prendre mais lokomi nayebi te non non non. Ah mais tu me trompes. Non yo ozwa ok. J'annule tout mais yeba ngo l'heure tozonga na ndako olala na chambre nga olala na salon. Mon cœur mokongo esanga mpasi. Corrompre nga. Na corrompre. Euh, nakotelo 3 vies. Hey. Ah, sérieux. Ta non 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 esa bato batala émission non partager émission. Non partager émission. 1000 vues, so 1000 1000 vues c'est Même bon. 2000. Même 2000 là. Ouais. Combien de likes? 62. 62 likes. Ok. Allez. On dit quoi? Moi je vais me préparer mais enfin nakende. Allez, bisous. Nga na yo olukaki artiste no te, nasengi yo mpe mbongo te. Nalingi na rappeler yo kaka ke boluka kozala famille ya kilo. Parce que vie ya ndeko na yo mutu nyonso ayebi yango mais place ake bayebi ye te. Elle peut faire semblant. Ako vivre lokola mutu normal eloo nini yango? Bref, nasololaka na ye te. Eloo nini yango? Osololaka na sœur no te eh? Si. Bosololaka te. Te, nasololaka na ye Mais te. yebisa ye boye. Tiens, c'est Sala le trouva- effort. Nakosala yango te Sala parce que- effort Oh, parce qu'il y a madame. des réseaux sociaux. Là, je m'en fous. Bundela Je ata n'ai pas ye ce place temps, oyo. moi. Ata lelo Je n'ai pas ce owangani. temps. Un jour, Oh, oh, oh. tozonga no kaka na piste oyo. Famille oyo ya osakana nango, famille Omar ya famille ya ba jeté. Omar ya na ba parents ya tembe. Omoni mai, omoni ba aventure oyo Natacha olinga asala, bofuta yango, koyebisa nga pe c'est bon te. Mais nga nazo comprendre te ndeko oza na problème mosusu. Oza na problème na nga? Naza na problème mosusu te. Soki bokotaka na famille na biso te, nde nga nao mpe tosolola mpe te. Mbote no mpe naa nango mpe besoin te mpo olandamisama mpe na mbongo te. Je m'en fous. C'est bon. J'espère que oyoki. Là, ce n'est pas mon problème. Soki oza na besoin makambo Ekoza wana, problème lobaka na ye, oloba na ye oh, nani madame. mpo nga ne kosala kosabote nga te. Nasabote yo te. Okende pourquoi alors? Oh, bon, il faut natelema. Omoni nga sikoyo eloko te sœur. Donc, faut natelema. Kasi mpo omoni nga eloko te kende kasi. Oh. Donc valeur eza te, respect eza te, eza faute ya ye Omari. Eza faute na ye. Je connais ni Omari là, Etali nga namona te, ye boye te, mobali ya nayoka ndeko na kaka. yo. Mais moi, je Oh, m'en yo fous. ozolo- tu Bino t'en bango, fous. je m'en fous de Tu ça. t'en fous. Je m'en fous de ça, na vivre nga Merci moko. Oh, madame, tozalaka bien ko. Famille ya soni, famille ezanga valeur, une famille sans valeur. Ata oki oyoki. Merci. J'espère que ndenge okende wana Merci. obenga ye oyebisa ye. Ye azobika mpo eza mosika, so ezalaki ata matete lemba a nde ayoki yango. N'importe quoi. Natacha bomi makasi boye. Ah. Vie nini ka yango faut comprendre toyibaka tokosala mabe ya oyebi. Ah te. Nga alembi. Pour bien passer vos séjours awa na kati ya Congo, plus particulièrement na Kinshasa, vous avez besoin ya adresse moko ya kitoko, ya ndaku ya kitoko oyo ezo repondre na ba confort pe na ba qualites nionso. Biso nionso tozo se souvenir na Flat Hotel Ethenasia oyo eza bongo situe sur l'avenue Kalembelembe 256 na commune ya Lingwala. Vous avez apprecie, batu ebele bobenga nga pona ko apprecier niveau ya qualite pe confort eza awa. Mais bosengaki kaka eloko moko bobaki pona prix. Voilà qu'on vient de penser à vous. Un grand promo, un grand promo, un grand promo pona ba ndeko tout bozouta libanda special promo une grande reduction flat hotel Tenaza eyuti bo kosala 50% ya reduction. En tout cas pona prix bomitungisa te bobenga kaka na numero totie na se. Appelez nous et vous serez vraiment satisfait na confort eza awa. Et la, le prix que je vais vous donner oyo ofuta na temps oyo osala awa par jour, en tout cas okozala très heureux ya koyoka yango. Appelez à ce numero totie na se, okozala bien servi. La qualité et le confort de Loisir Congo et bazobenga na kombo ya Flat Hotel Tenasia. Ici, il y a la qualité et le confort. C'est-à-dire vous avez la télé, vous avez oza na eloko eza mopanzi na nga awa et moni salon, il y a la cuisine, oyo toza na format ya chambre, salon, cuisine, salle de bain. Eza na prix moko soki nayebisi bino sikoyo na télévision, nayebi te nini bokosute na ndako. Donc n'hésitez pas, appelez nous, topesa bino prix et puis n'hésitez, faites vite parce que prix oyo totie na minute oyo, en tout cas faut faire vite pour réserver parce que bato bakokima mbango mpo bayaka déjà koréserver. Donc yo moto ozotala ngo, oza occasion, oza déjà na programme ya voyage na yo, appelez vite pour réserver parce que ici il y a le courant en permanence, il y a l'eau et na kati awa toza na tout ce qu'il faut. Donc quand vous êtes ici à l'intérieur de Tenasia, c'est comme si vous êtes en Europe. Donc appelez vite dans ce numéro oyo, topesa yo prix ya promo spécial, promo spécial, promo Flat Hotel Tenasia. Après avoir passé 8 heures, 8 heures, 16 heures, 12 heures de vol, vous avez besoin de bien vous reposer. Voilà mbetu ya kitoko oyo Flat Hotel Tenasia erendre disponible mpona bino pour que vous puissiez bien vous reposer. Et ntango tokendaka nde ezalaka oye Kinshasa, mwa ozobimi, otamboli, vous avez aussi besoin de vraiment vraiment de bien vous reposer. C'est la raison pour laquelle Flat Hotel Tenasia est réservé ni moko ya kitoko. Donc là où j'étais, ezalaki salon, totamboli, toye cuisine, cuisine, tokoti na kati ya chambre. Donc tout est bien équipé pour que vous passiez vraiment vacances de kitoko. Et le message spécial toza nango eza promotion oyo tosali, promotion réduction à 50%. Oyeba prix ya 50% na, n'hésitez pas, appelez seulement na numéro totie na se. Oyeba spécial promo ebandi ndenge otala publicité oyo lelo, dis-toi que promotion mpe ebandi lelo. Donc on a réduit le prix pour que yo moto ozotala nga, oza na besoin passer bamoment bien na Kinshasa, na hôtel ya bien, oya kose retrouver awa na prix ya moke mais confort ebele. Ah, une précision, toza na trois formats awa na Flat Hotel Tenasia. Toza na format oyo ya chambre, cuisine, salle de bain nde bomoni awa. Donc na kati ya chambre awa, mbeto ezali, salon ezali, oza na cuisine na yo mpe oza na salle de bain na yo, pièce à côté. Et puis toza na format ya chambre, salon, cuisine, salle de bain, c'est-à-dire salon eza juste na bafauteuil format et puis chambre, couleur ezali, toza na mopanzi oyo toza na salle de bain et puis toza na chambre et puis cuisine mpe ezali. Et puis troisième format toza ngo eza bongo ya trois chambres, salon, cuisine, salle de bain. Et ça, vous pouvez juste nous contacter parce que tozosala oyo babengi spécial promo, réduction spéciale à 50%. Donc mbongo oyo ofuta awa, baréduire yango à 50%. Donc c'est une opportunité mpona ozotala ngai, appeler na banuméro totie na se po oréserver déjà à l'avance parce que prix na, je répète bien, prix oyo totie na confort nyonso omoni awa, so nayebi so prix yango, en tout cas ka sikoyo oréserver bango. Donc appelez parce que le plat de les chambres sont limitées. Donc soki obengi na retard ke boya kosala, mais nayebi kosala te, bozobenga déjà sikoyo, bobenga, boyamba gérant, akopesa bino badetail nyonso baza nango. Et puis tobosani mpe te, balcon ezali oyo, place oyo mpo okozwa mopepe. Mais déjà à l'intérieur il y a tout, courant permanent, mai ya moto ezali, cuisine équipée, tout est là pour que vous passiez ba séjour bien à la kati ya Flat Hotel Tenasia. Ça se situe sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 na commune ya Lingwala, non loin ya 109. Voilà, non loin ya 109, non loin pene pene kaka bakota ba RTNC wana. Donc tout est sécurisé pour que passer ba séjour na malamu. Conseil na opesa bino bato oyo boza libanda, so oza na mposa opase ba séjour no bien na ndako ya kitoko lokola kaka oza kuna na Poto, adresse ezaka moko, avenue Kalembelembe 257, Flat Hotel Tenasia. Ici, c'est le confort, la qualité et le service moko ozala vraiment satisfait jusqu'à la fin. Merci. Voilà, donc comme nous tous toyebi que moto auti voyage, c'est vrai que visite ezala un peu structurée awa, mais oza na restaurant na bino. Donc là où je suis assis, restaurant na bino. Bandeko oyo bouta libanda, oza na mpaya na yo, soit oza mpe na mwa manifestation mwa moke, okoyamba mwa 10 ou 15 personnes, donc l'espace est là, venez exploiter ça. Il y a tout, cuisine congolaise, étrangère, il y a tous les goûts eza mpe kuna. Donc spécial promo Flat Hotel Tenasia, boya, bobenga ebele po bozala servi. Merci. Ngai mama Pichu Tondele, naza pharmacienne ya formation, nazo œuvre na laboratoire CRMDA. Oyo ezali centre de recherche et de production de médicaments traditionnels améliorés. Totie na disposition na bino ba cosmétiques. Toza na Ducy cosmétique enrichi au collagène, ezo traiter ba tampons, ezo traiter ba rides, ezo traiter ba poches, ezo traiter ba imperfections mingi ya peau. Kosalela yango na serum nango sous forme ya masque. Toza na Dulci crème reparateur, ezo reparer poso pona ba oyo baza na problème ya acne, ba boutons, ba mapalata et puis kosalela yango pe na serum na ye oyo eza enrichi na acide hyaluronique. Toza na Dulci gel douche, toza na grand format na petit format oyo esalami ya payipayi ezo adoucir peau. Toza na Dulci cheveux oyo ezo kolisa suki, ba cheveux abime, ba suki oyo ezo katana pamba pamba, ba suki eza na ba teinte ezo bongisa yango, ezo retarder repousse ya ba cheveux blancs, kosalela yango na huile na yango na bain d'huile. Toza na crème pomade, toza na savon. Savon oyo ezo accompagner gamme ya ba cosmetiques nionso. Toza pe na ba medicaments na kati ya laboratoire CRMTA. Toza na pomade Diazolex oyo ezali pomade anti-douleur, ezo traiter toute forme de douleur, meme ba douleurs rhumatismales, ba makolo kovimba, ezo traiter yango. Toza na crème Borex oyo eza uniquement pona ba papa. Ezo rallonger système ya ba papa et puis ezo agrandir yango. Toza na diazostimule oyo ezali produit na biso ezo traiter ba différentes formes ya impuissance sexuelle, éjaculation précoce, ba dysfonctionnement érectile, ba faiblesse sexuelle en général et pas basi ezo traiter frigidité, eza sous forme ya comprimé. Toza na Zinginalis oyo to presenter sous deux formes, comprimé à sucer na suppositoire oyo ezo traiter ba différentes formes ya hémorroïdes interne na externe. Toza na Meamicine oyo ezo traiter ba levures, tout ce qui est ba amibes, tout ce qui est ba maladies, ba kystes ya ba amibes ezo traiter yango sous forme ya comprimé na sirop. Toza na crème Meamicine oyo ezo traiter tout ce qui est maladie ya peau, ba genre ndeti maladi ya mpese, ba mycose oyo esalaka na makolo ya mibali surtout oyo azolata sapatu, ba maladi oyo ba loto, Meamicine crème azo traiter yango. Toza na allium, allium ye azo traiter toute forme ya hypertension, azo normaliser tension na yo, soki tension emataka akitisi a normaliser, soki ekitaka amatisi a normaliser. Esalami sous à partir ya ail. Toza na menga oyo eza produit moko anti-anémique, bato bazalaka bakonisaka problème ya anémie quelle que soit origine nango, menga azo remonter bango, eza tonifiant pe ezo pesa makasi énergie na nzoto. Wana eza gamme ya ba produits CRMTA laboratoire oyo eza ko travailler essentiellement na ba phytomédicaments, na ba plantes médicinales. Donc nioso tozo produit oyo bomoni liboso na bino esalami à partir ya ba nzete ya mboka na biso Congo. À part ba kisi oyo nasi kotangela bino, toza na ba maladi mosusu oyo totraitaka pe oyo tosalaka, tobengaka ba préparation personnalisée. Ndeti na cas ya ba myome par exemple, tokosala elo préparation moko po e permettre ko réduire dimension ya myome po e faciliter yo kobota. Toza na kisi oyo epesaka pe bato bazoluka kobota, wana totraitaka en couple. Et ba contact na biso na Kinshasa eza plus 243 81 83 13 322, plus 243 81 83 13 322, plus 243 89 89 33 855. Et na libanda toza na plus 1 514 329 12 56, plus 1 438 765 64 73. Wana eza ba numero ya contact na biso, ba ndeko oyo bakobenga libanda na cas ya ba maladie songolo pakala, maladie oyo ya ba teigne tondante oyo esalaka ke moto abima ba mafina na mutu, to traitaka yango pe. Donc ko contacter biso, o poser problème na yo, tokoyeba plante nini oyo ekozwa solution na problème na yo.